Ma congomani bisika nyo sobo zon ba tata ba mwape bandeko. Na yeli bino mbela oyo. Pasi eleki na Congo. Totali wa politisi ya mboka na biso wuta lipanda ti leloyo. Changement moko ezalite na mboka. Me ba kondisyon ya vina bango ezo change. Mbaki sa ide peso ba sali 37 an opozisyon ba yembeli biso ba nzembo. Ya le peple d'abord e l'état de droit. Me bango na pouvoir. E komande li bumo d'abord. Biso peuple tozo continue na passe na bato ba bunda bitumba na se anzete ti lelo bango na batika na passe kasi bango kuma vi na bango changer na ba famille na bango ba koma ba millionnaire yango na ba kongomani to la muka passe eza na couleur politique te passe e de position te e de parti au pouvoir te passe kangi biso nyonso na kingo e komi tansi koto se débarrasser na singa wala ya passe to la muka na pongi ya tonga o ba beta biso ya benzodiazepine la lisa biso pongi ya ba bébé. Bapi mabiso na mai tolobate. Bapi mabiso na motiliki tolobate. Bapi mabiso na banzela tolobate. Bapi mabiso na bilia tolobate. Bazo futsaka biso mai na motiliki ototikali kosaela te. Kasi to vandi waye toloba ezalite po na pongi balali sa biso. Po balali sa biso malamu bachena biso distraction ya miziki na masanga to langwa po to bosa na pasi na biso. Bango ba kontine kuyiba ka kuyiba biso to kontine na pasi. Peuple oyo ya tele makati ata bazo monise pasi. Peuple oyo ya revendika kate soki bazo sala ye mabe aza lokola esclave oyo andimi pasi. Wana wana tozali na choix mibale. Soit tolingi totika na pasi oyo, soit tolingi changement pona biso. A partir ya le 20 mai oyo na 20h, Congolais nyonso siko zali. Liboso ya ndako naona ba quartier na commune pe na ba province nyonso na Goma partout. Tozali kobetela bango siko concert ya matelele ya ba casserole. À partir à 20h, kamata lutu na yo, kamata nzungu, kamata sani, kamata molangi, nyonso za na ngo tiaka makelele. Liboso ba porte ko beta beta ko sala makelele wana ekome la bango. Bisika bazali, oyo bakoza na mega bo filme yango sur place bo tina ba réseaux sociaux, ba musu ba sala ba live sur place. Ekome la bango ba ye ba ete peuple alembi na pasi, bozali ko beta pe ko ba olembi. Pasi niki. Kolombi, pasi neki, kilombo, boyo kaso ni te kobanga te, ezali droit oyo constitution pesi yo. Soki makambo ezali kotambo na mboka te, ozana droit ko revendike. Article 64, 5 yo. Je suis mboka ezo tambo na mabe ba corruption, ba détournement, au détriment na biso peuple. Soki ba change condition de vie na biso te, toko tika te, ti ba tika gestion na mboka, pour récupérer souveraineté na biso na maboko. Pensez en gros, ma citoyen congolais patriote ou ya kouya kou travailler pour les intérêts du Congo et des Congolais. La patrie ou la mort, nous vaincrons.